Merci, merci, merci na balandi nyonso ya Sandra la grande news, Sandra la grande na bino. Dema kambo toujours tranquillement tranquille. Nenga misala oyana ba news na ye. Kande na lubana zanga mokote. Lelo za mokolo mbotama ya fu de fati. Mais na profiter pe tellement na uti musika to solana mwa makamoko et si anga na ba bien tellement yazala na kati ya makambo nyonso kote nyonso yazala akenda partout. Ya ona ngana solola na ye par rapport à moi makambo moko. Bonsoir Fou de Fati. Oui, bonsoir na Sandra la grande, bonsoir bande konyo su o ba mesala na Fou de Fati. Fou de Fati na bino ye abunga te azali toujours. Le gars c'est là ba conjoncture mboka ba kayu ba mambo belé mo ba contretemps la grande yo pe mo mambo belé. Ye biga to zali o kangama to fungwa mi do mutu na mutu zo bunda nena ke gauche ke droite ba boulot ba mambo belé ba rendez-vous ba nini. Dans le nzamba sali grâce jour à mbotama na ngai. La grande épée oye surprise comme quand tu es invité oyepe et cinq peninga cinq gato panza mikolo belé donc tu la raté ta ke basoda so bakutani bakutana ka bafungula ka je donc merci na yo pour l'anniversaire na ngando rendre visite merci na bande konyo so balanda biso na kati ya chaîne oyo Sandra la grande news donc il faut de Fatina bino yeyo bonsoir na bino bonjour na bino écoutez la bino na tongo donc il faut de Fatina yo la grande donnée ensemble. Oui, merci Fodé Fati. Merci pour nous accorder la grâce. Il y a ko solo na yo par rapport les lopes anniversaire na yo en autre na profiter pe kan occasion pour nous musique na outil da koluba pour na nyato solo moi muke loko mo boye et ça lenga pe moi passer nazo comprendre te tellement yo za mutu pe ya monde wana yo na nyato solo na mo muke Fou de Fati na uto mona ndeko na biso na moni nano ba musicien ya liboso kofi aye abeti te epesi ndenge kokai kopesa ya mibale vie na biso ngiama bakataki nazala ipe to solola ipe makambo yango abetaki pete tomonaki Fabregas ba ye siko na minito abeti pete ndenga ngai ko beta metomoni asali pe moi eloko mo boye sali biso pe bien. Tout le monde va musicien bakimi en tout cas pour nga ezo sanga passe makasi surtout mutabimisi mbongo asongi vraiment bande comme suso na ba mona mikilité ba ye komona mikili komona kokoma awa bazui ba pakati mbango ba sauter na ba deuxième étage pour nga na mona ngwesa ingratitude na ebité yo omoni ndenge nini eske ba musicien makambo basali eza malamu makambo yo eza mabe makambo yo ya ba musicien donc makambo yo la grande oyo moni ba musicien ko kima e bandi na ngolelo te bandi na ngo banda kala ba musicien ba kima na bango ba musicien ba kima na bango donc ba musicien ba kima na bango donc soko beti ba parcours ya ba orchestre nde ba banda ko ya ndenge ba ya kaka ba musicien ba kima rapo parce que o même ba musicien oyo nakini bafuta bango te nande bafuta bango te moi ko ka réclamer ngo nakini ezate a vivre ka na façon que azoma vocal azoma nzembo ou bien aboka moi cri pour esale bien azoma moyen ya kobeta moi matolo ya moi ko développer ya ko vivre mais soit bien c'est la salaire no kese ezaka na ngote so nakini a yebisa leader te que so meninga na poto na okima donc yebisa ka leader te ngane na boye so na keinga na musicien no kino kozonga no kinila na bulo poso lobi ke na kende no kozonga leader a memaye mais so lobi ke ngana okende no kozonga te leader a memete donc ba makambo yo ezaba makambo ko boye ezalaka difficile pour moi na pena musicien aye poto aza pena na ba penser te ya ko raisonner pena aye fo azonga ezaka moi pasi parce que to ba na kin ba yo garder ba masolo poto to ba kuma na poto rêve oye pa kuma mikili na masolo oya yo kana téléphone na réalité oyo akuta na poto esengeka akima ba so ba musicien esengeka akima na kati yote Fou de Fati esengeka akima mena moni na batara ya ba vie na biso ba lwambo matiadi ba ndo yepe mona ba 500 personnes bano kima te omona pe bamusu bazongi basinga kozonga bazongi ope basinga kofanda wa bafandi est-ce que loko ni ezosala ke ba musicien babanda okima bongo eza tele musu donc loko ni ezosala ke ba musicien babanda okima bongo
eza na ngoma la muta bimisi mbongo eza bi de confiance net côté na nga ezaka pe sikoyo moni lo moto comprendre te ezaka nini muta bimisi mbongo est-ce que ndenge bamise balongo ya Congo nde bayakaka poto bayakaka na compte ya producteur ou bien na compte ya musicien pour boye na compte ya producteur muta misela perte ezaka ya producteur ezaka ya leader te donc ba leader nde bazaka bonde leader te ezalaka ya producteur kuta kosepela perte bakoyo mto ye na ye etake obetaka no kese wana obeta no kese wana po cacher et no kese wana yo sala ko nde travailleur yo kese wana parce que moto ya kobimisa mambo nyonso bambongo ba visa ba billet eza producteur producteur mto obeta calcul na mambo ya opesa ba montana kobimisa ba billet oyo koteka mapo ya récupérer on comprend donc pas ces alaka ya leader o memi ba musicien ba misende ba kimi so ba misende ba kimi ka cause et soleli pour ba leader musu baza na kini ba budara na ba be ba musicien na bango maintenant akomi na poto awa akomi sur valeur surtout munyo siko musicien so raisonner siko ndenge leader asala nga na kini nde na komi poto do ça fait dina tikala nanga donc ça na ko pe mbongo ya ba leader mais oui basala ba kanai basala ba mambo bien te mais ekufela kaka na mutema parce que baza ba musicien mais abomba ngo ka ngonga no zo couloir neno lakisa comportement na ngai to moni nde on a biso nani yo bina filé auto sala pe image mobo auto sa moi même soki to le bango za comédie soki nini asali pe neti epa lingo mibwaka na étage de compte que epa lingo mibwaka akima est-ce que za malamu yo oute na orchestre mutu moko boye ya neti ya fabricas aute na orchestre wana mais lelo akomo sala pe neti na passe ya muninga ya zo sepela ase monki alobi ke ye soka ena ba musicien na ye ba kokima te donc la kisi ke maestro afuta ba musicien mabe yende afuta ba musicien malamu lobi so ba ye ba kokima te donc eloko wana wana na ngana to sola po ani ko se comporter akoko se comporter neti ndengo wana donc ça les peu moins polémique quoi to moninga so ndenge na lobako manga ndi na abuna lobeloko eza vrai na nga lobeloko eza te ke pona ko niye mutu po mutu ana pasi soki mutu ana bisengo so ndeni te na loba mambo eza vrai mission lobi aza misa utapa ya musicien oyo ba mise ba kimi donc ya utapa na ye mtafula ye po lelo akoma lelo o akoma boye donc eloko oyo ba musicien ata ye nenga lobi ke ba musicien na ya futaka bango ba musicien na ye asala bango be mais arande ya compte ke mbongo oyo futa ba musicien na ye wana kini ezala ya mukie ah bon teza mukia asombela ba omituka profi asombela ba moni mambo ya sali kinteser basombela ye BNV et pas Verkis profi asombela ba musicien na ye ba voiture ba wera ba JB basombela ba musicien bango ba voiture kosombela musicien voiture eza assurance te et pas musicien na kato kese pour musicien na kato kese ayemba nde a voyageaka azara toujours na page so pese voiture eza koyemba te vous comprenez donc akoseka pasi ya moninga te po moninga lelo aye na ba musicien ba kimi ya sali coup d'effort ayaka na kese ayaka na ba musicien te banda salo kese na ye asali quand même effort aye na ba musicien donc ya lobi ke ba musicien ne ba okima te parce que futa bango bien sombela bango ba mutuka bien fait moninga monde na boye ngamona kima na poto. Oh oui kasi on peut mona lingi to kutana yo to solana mamu okima na poto seka yo koza moka ba ingra o bakima ba leader te ngasonde na boye ngana na ba film musu o ngana kima na poto okima na poto ngana kima na poto o yana na leader nini bokima na poto ngai nde na zabu na miyanga moko ngamo pe na kimi na poto na deni tala muni mboko kuweke ndakati connexion za partout ba futaka mutu soko sala pose au salaire na bien aux avocat au beli aux traitement au sala nango ba aventure te to ngana mona ka mboko na fenêtre na bite mboko ngafuna kima mais yo yakisiko na nani boki
na yanga moko ngana yanga moko donc kimelika yo mona ngana yanga moko ngana yanga moko okimi siko kima ngana yanga moko na yanga moko ngai na yana bato na bato nini ngana yana bato na beta bato banda matadi ti Belgique na komi mikili so tana koma mikili basuda ngai osudi nini basuda ngai ko na kata bato do mwana kwa ndende to na kata palais boto osala mission boye donc basude fenêtre basude na porte donc yo oza na toilette salle de bain bakoti bakoka biloko na porte mo ba mukie po ba refoule yo et pas ba makolo ba masuwa wana ba gine équipage wana donc ba kanganga na frère nanga Fiston ko imas papa na Naomi on comprend Fiston ko imas papa na Naomi frère nanga mi de souffrance nanga donc ngana ya mikili na bateau na komi bakanginga so namona so Belgique na fenêtre système ya girafi ndeta kengi dila so namona so mboka ngo propre kitoko de namona boki mo bambangu na nzela nga so na otala mo na fenêtre système ya girafi na bite ngamboko fona bimana kimeza mbonga kitoko siko yo ya na plafond na kima yo siko yaki oyaki na ideni na yeki na ideni tikala siko na komi na ideni tikala na mboka oyo bakolo batu wana oyo nga na foda masuwa baboyi nga na tikala basude ngai oui so nde basude nga so to na mone mboka mona mona ngo ina la na langi kuke kindete ongana nza kuto kima mizi ngana yanga moko guerrier combattant telantela papa te mama te biango sanzanga la femme propre quand on dira qu'il a c'est belle la fala c'est mignon très gentil très propre que voilà vous comprenez donc on a mis qu'il ngamoko surtout makambo na obetelo li solo na obetelo ou on est ça solo ba conjoncture ya vie pour le na koma ona zabu elelo vous comprenez donc sikoyo na muni so mikili na lali na lamuki na kata bato pour que ndakate de message ezate na bi mboka nina sona la mukabuna mune so bato bakime bambangu mboka ba immeuble kitoko na bitenga fona ki na kima afungula plafond na kima vous comprenez nde na koma bwelelo nde na zaboye sikoyo ngaku na yanga monga mona mikimi na miyenga moko ngamona mikimi vous comprenez so na yusko muto zo rêver vous avez na ba manzele moko bosola na ba WhatsApp na ba téléphone ba isa ko peto sala vie to bota bana so bana mbo botela ba ndeni mona kongo mona poto yoke na kozonga po message okay pozonga 10 ans plus tard et comment va biso bana miki OK pour kini moi 1 mois pozonga sou kini faut beta 2 ans 3 ans 4 ans vous comprenez parce que mission yeso mkola mema ba mission na ye a comprendre mko ba mission ni ba sala tout la musi ya zaza wana niziso yo lobaki mena kam moi miso yo lobaki te ya lobi ba ko ba kimi ko ba saki mal payé problème ezate yem ta futa bien ya ona zo lobate la grande news ya ona lobawa Sandra la grande ya ona lobawa ngai moko na miyanga moko ngamoko na mikima siko ye aseka muninga oya sale fort o ba seka kama muninga de muninga sale fort tato abimisa ye asale fort vous comprenez ayena ba mise poto ya zui asali nini abandi ko seka ye na mona bina ba video mise ngo sandi tindi na kimi na mibwaka na kimi vous comprenez eza mabete un jour nzamba osala ye akoya mikili akoya pena ba mise mikili même ko loya na ba mise mikili moko ba mise ba okima ye pe ba kozongisile ba video na ye wana na ngina kima obi kongole abomba ke kongole bombi ba video na ye lo ye pe nzambe ba osambela na ba mise na ata mtu mona potote ba okima est-ce que kima ya ba ngakuna sakana ngawela obi ke ngala kante okima ya ba musicien wana basala ka malamu to basala ka bien bango pe ba présent bango ba kimaka ndeti mise ba to kima kayipa kima kati bon akazipa kima ya sonnet yepa kima ka bien sonnet so ba ninga pe ba kima yete ba yepa kima ka batika ka awate yepa kima ka yepa kima na passeport do yepa so ba yepa kima na passeport yepa kima ka na passeport yepi te fait sonnet chukit na nini ba ye ninga boy mutuma bo achanga na lipasa wa lipasa gida na mbata inake zo mbongo ngenter
Inter, Brazza, France, Belgique. Il n'y a pas Kima. Il y a mais ça va pas s'il y a Kima qui est moko. Mais ça n'a pas cité. Azo courage à moi la mobali. Aza artiste, aza leader. Aza leader. Azo courage. Aza moi la mobali maramboyo. Sola mona deyo na boulot. Hein? Deyo to sola mona deyo na boulot maramboyo. Deyo to sola mona na boulot. Vous comprenez? Maramboyo to sola mona hérité ma tonne de père à Brana. Vous comprenez? To sola mona yeki. Marambo ningeza boye aya na ba missie pe ba kimo moni ye conseil gratuit na ko pesa missie wana ala n'exemple moni héritier te ko sa guerre mo bena ventoni c'est les guerre mo na ventoni ay mu ka fandi ba ba kotela libulu ba biro ka toujours ba to ba choka mais ata musicien zo linga o bina file zo nga mi boka na fenêtre abanono ba pe yene nga za mo élève du maître mais na oka mo ndeni maître na zo problème yelelo a communauté ko chola e bani te ne amuna o bisa te la gande saka na ngo bongo sanda la gande ke ndaka na ngo bongo mais yesu kazo ke na ngo mabe yo ngo conseil na ngina pesa ye ngana o pesa conseil na zongi l'exemple mo ke héritier na ventoni héritier sala ndeta zinda parce que o luka guerre na père afo o sa concurrence na père te do yo beta ndule na yo père ne pas beta ndule na ye mutamdalia na mambu na ye. Vous comprenez? Baptiste bazala bange belé boko sa ba guerre, boko sa ba nini mais père était. Parce que tant que ça na père na guerre. Donc père na ye a fini pe na kona mambo mo boy. So tant on fini ma kwa na mambo boy. Na ba mi pe o batala ka balinga ba mo John Deni orgueil boy. John Deni boy. Lobby musique ya Congo e yaka ka ekitaka pe So tant on ekita ba rappeler. Vous comprenez? La musique ya Congo et qui n'a pas de la guerre, mais guerre, moi, je suis en train bunda na mona batu mususu na moto ezate ke o ayebite ke suksi na bisika no uta. Vous comprenez? Mais ba mise na poto mamba ko kima eza tout à fait normal. Mikili. On a bete ba bliso boy. Na bit tout à fait normal mais mutabi misi mbongo na monte ke sape bila. Eh mbongo za yo pete ye pete na sala ka pe musane ngati ti des ate ba somba ba palette. Ba somba ba pale, ba somba ba mituka. Bango ba fa jaka ba yakaka boso mission na yo azudoki mission azudoki akompe ko faje azonga ana kata muvuma azo edeka yoti mabeza wana kimotema mabe kaso ya mozo mona ke ba mission ko pe ba futa ka po moni mikilia na ndenga mabete ba mission na tiba tikala na poto ba futa mate ba galenga ka fo olanda ba trafika ba mission mona abongote babisenga senga na internet pe bana basebele oboya mais c'est moi ko za ta na 20 momi oui 20 tu kuna kota neza muke de 20 tu na ba ko za o bana ba Facebook ya libanda de o ba za rapo mi se soka o soli na yo moi soko moi sinai de ko moi sin lo bandi yo momi wana o ile so esprit ya so msende tike yo amutu na ngato ko za na yo boy mais ça bongo to komi momi na ye de yesko fo ba no tindela kai. So yo boy na mobala poto obenge gigolo no komo kabila no vrai gigolo so na kini donc autres ba musiciens so ba gigolo mais ba musicien na ba vrai gigolo ah bon mais oui ba musicien mais oui ba musicien na ba vrai gigolo attendez bango ba sala bulo na bango ha butu moyi te bulo na yo kasi tongo sala butu moyi o sa bulo na yo kasi gigolo ba za balani kese leader wa futo te leader wa futo te gigolo pas moi si donc to ba peso espace ya vocal ba peso espace ya nzembo ozoso siko moye ba manzele ba mona hot po biso ba ya to kaba ebelete e pa misi ba nzele nde ba kaba facile nzela ko kotelo magasin somelo mo blouson somelo mo basket somelo mo jina atindelo mo ko de futi mo palin ne ba misi ngo bele so tali wande ba futi la ba palin ba futi la ba palin za la ka ba nzele ba futi la ba palin so don nzela futi lo palin. De mambo yagi toto solango na yagi de na explica bia yagi ke wi yagi petit na ngezaka na ngobongo bakenda na ngobongo vous comprenez yagi na kata mons ba nini fe na nga yagi na kata mons donc tolo bage mambo musicien nani wa sala zo seka muninga zo seka président na yo abimisa batu ayebele lo sala e malamu ngeni te yazo seka président na ye o abimisa ndenga kima. Yesu seka presa na yeti nde presa nde ba mise na ye ba kimi nde yesu seka presa na yeti so nde yesu seka presa na nde ba mise ne ba kimi ye te yipe tu na ye e koma pe ba oseka ye
Vous comprenez? Non, motema mabe, motema mabe. Kasi Congolais to vivre dans tolobake, ne bat bana olobake, azan hypocrite l'élève du maître à cause saranaye. Non, azan élève du maître mais lelo maître anga ko li problème. Azanaye hypocrite. Azana hypocrite. Aloba ngo bien nalanda mo babiloko na ya loba ngo bien azana hypocrite. Donc oya zo loba eza oye à vivre. Donc so bango pe ba moni moya o répondre ye ba répondre mais so ye akosala akotaka papa na ya ndika kité. Ba yebi pe point faible à papa. Vous comprenez? Donc va te regarder c'est ezaka bilo moko boye na ba te musique congolais kenda na ngobongo. Ah musique congolais fo finga fo sala nini. So ba mona ngo bien. So ok musique eza ko finga te yembande binande. Alobi kutu ye asana te po ye oyo na bina fila lobi ngana mukolo na ye. Te koza mukolo eza problème te. Na musique solo bia za mukolo na ye kasi ye mtabimisa ye. Siko ya lobi za mukolo. Fale ye mo mi bimisa. Siko po ya za mukolo. Siko leki abimisi yo. Na musique ba bi mtasimi manduki batuna age nete. Donc leki mtasali yo. Donc leki akomi tata. Donc on change moté. Donc jamais tata okende et pas leki et pas yo yaya, pas yo mwana yo mdolo ba yaya, okoma mwana, akoma mise na yo. Et simbate, wana ta pipe musada wa ndimangote. Vous comprenez, wana ta koko yani kabengele. Alors c'est pas na ngote. Vous comprenez, na mona ngati oza mambuni nyawo. Star. Donc wana kutata star kutala na ngote ata star. Ande unange star toujours na pointe na biso koko yani kabengele. Donc toujours on attend donc match en ango bien. Donc ba misende baza wana baza obligé fu bakimaka. Obligé. Non là ta obligé ko na osenga ngai. Na opesa ba zongi siko. Ba le la fort. Ba le la fort, hein? Poto ba le la mbe ba nga bazonga. Ba zo le la fort mo ko kimeza kiti ba mutu ba kina idea okima mutu maza. Mais moko sana merveille ya madoyende akima. Te ba bilo muso esana ngo ke oui dans 16 ko compara kiti na makamu muso. Dans 16 bazana. Yeba yemu. To funga la parenthèse wana te. Dans 16 ba kamambo belé na kata bokese. Ah bon? Mais oui, bosso pas ne peut kasi leader kasi. Bilanga na kasi. Yango moni. Donc ba na bango. Bongo ilongo na biso moko. Ndo na biso foto motiver lo na biso ko dem sikuta na souci le bon na l'état mandeni ba kimiko mawa. Vous comprenez? Donc voilà. Donc voilà. Aïe. Vraiment. Mais ouais, donc tous ces pays ici bas donc Mikili. En tout cas, yo ça va gérer. C'est tout ce que ba yango sumuka Noël bo. Nazo so ba bongisi na ba malili yo. O ba yo kaka swage fasi go malili. Malili amuswa yo ki amuswa finiki sur mon plan bani. Mikili. Donc c'est que danger. Ate tout qui m'a bé danger. Donc c'est que danger donc ba ridi luka donc aibi ba mambo. Ridi luka aibi ba mambo. Glodise c'est pequeno. Chef de bande de favelas. Yemona de love. Donc toujours attend. Mais oui. Nadia love aibi ba mambo. To zaki to vandi to sola. Mama musicien ma ex fabro. Babi migolo tamo timash après tu fouilles. Kasi ya mwana yo moko mambo yo moko lobi. Mambo ya mwana pe bango moko pe basani ni bafouille. Donc il faut pas fouiller. Vous comprenez? Donc ba doki bazongi ba komi ba collègue. Mais balobi ke maestro Fabro azana idée moko neti ye moko yaki na ba musicien. Akima na yepo aroninga sala villa nova na poto. Tika na yo. Aringa sa villa nova na poto. Tika na yo. Papa mamta sa mambo ana tika na. Asala mamuni. Papa mamta tika ba musicien na poto asala nouvelle génération à poto. On comprend? MC penga sa bongo. Tika na. Tika na yo mambolo bana tika na. Oh, tika na yo faut que beta na ba Congo bozo ma Congo. Ya tika ba mise na poto. O lisa bonde. Papa mako ndem de sala vive la musique internationale. On comprend vive la musique. Papa tika ba mise na poto. Oui, vive la musique internationale. Ya mona ba kima ba no sala nouvelle génération.
On comprend. Papa Batika a même vivre la musique à donc tout le monde va voir son Batika avec roi David. Batika te Bakima, Batika ya tanga. Bakima. Oh. Yebe so Akima. Papa chéri mtatika ba pipi una poto. Papa chéri mtatika ba pipi una poto. Papa chéri mtatika ba pipi una poto. Ah bon. Donc papa chéri mtatika. Donc toi papa chéri ndega ande motema malamu. Oui, papa chéri na kinteser, de fait kinteser. Ezaki ndeni. Papa chéri na de fait kinteser ande ba batika ba mise na poto na papa wemba. Donc bakendo sala vive la musique internationale. On se comprend. Il pas grâce à l'emso. Regarde, simba te on ça ba je na musique ni na. Ando beta na ba Congo kuna ba mise ba kimi omweta leli alembi ba komo seli na kimi ba sote na fenêtre ba kimi ndenga na kimaka. Ba ba sa na kimi. Na kimi. Mutito akomga na ba na komo una kimi na ngina sote. O sote kende wapi? O sote kende wapi? Yo ya ki tourisme. Mais na yo ki bakangi musicien mo bakanga ezo sa pe malamu te ba masolo ya balabala ba bande na banda bakimi baza ko bata ma ego ba komba mikeli papa yo iba ndeko eza malamu te bato ba yo iba bato ba leader ba ya na bango eza penza malamu te ko tele bango mamba ko iba sanda la grande mamba ko iba e bandana ngo lelo te o tele milango ndeni mise ye moko na obenga no ndeko ne yo zwanga yi ye moko yo zwanga yi ngana zo ngaku te vedi tama so ya deja yo kande balobaka yo kande bakoma moni ngaku futa ngatia ngaku na beta aka poka na luka ka mi tu ba futa bango te na so te ngatiti te bambongo bando futa ngote yango ka ilimikili récupérer un gars na Japon. Donc batika ngo regretter ça ba oui ba leader de ba yeba de ba mema ba mise ba kima za ba bongo na bango ba récupérer. Siko ye asana mususu ya na ya film wa otokima asaka na 3 mois ya pamba est-ce que récupérer nini? Monte à récupérer l'hôtel et ça que est-ce quoi les 3 mois. Avec na 3 mois na so bito beta calcul ko na 3 mois na abeta combien de concerts, abeta combien de répétitions. Donc les kebele. Donc aller lier mbongo. Donc combien de fois Sinaya Teki a sali le mso clip a gagné là combien vous comprenez moi ba tula mso za sali bo azongi bo le mso mbali moi linga yo linga tata moi na zandumbo bien de a boule fina ye surtout ba dans moi surtout ba danseuse ba danseuse fina bango na monde musique ya kamukuse de soso mbali moko bobozo opportunité mikili bala tikala de danseuse pe no moni danse mais kutuko okozonga na sozo na chance faut ça ngo bien moi ba melope na ya bien okozo no kese moko boenzambe pa ko sala oyepe mikili mais danseuse donc so ce temps pour la bigo de 100 mètres tout la mousse ya ça et donc tu y a libo y mo food de fati na on a rentré le sou to so la mon ke par rapport à ba musicien ou ba fille bazo kima ba musicien bazo kima ba leader na bango. On te le big ça na bien en tout cas na kamwe pona ngana na mon honnête ça ingratitude ntabimisi bambongo ne belé bokomi bo payer monnaie de singe mais yo le big ça normal et ça la manango yepe akimaka donc ndenga to lo ba maestro ozaka makase za makambo balongolo ki maestro te balongolo ki mobali te donc oka basala na mokili efuta mape kaka ndenga yo sala ki yango ezongeli yo dommage kapo yonde bakimi ebele mais yo kima eka moko donc yango na tonia tosola mo moke vraiment nasepeli na mwana yebi te sozala nini nakobakisa mpo toshite na biso déjà nga kutu mingi na okende kaka donk napesi mbote na nga pa festo ko imasi kutu donk yebi kaka donk tema yo mpe maloba esili na nga mpe loko bakisa eza te bao bakimi basali bien donde bakimi totikali na poto bando somba pe ba bluso lokwa ngai bakoma pe na ba fiche de paye ya solo bakoma pe na bandako na bango bazala ba famille bazana bana donc kuna balisaka bango te bakemba do batika pe na kosenga do bafanda pe na poto baluka vina bango esali bien donc na opesa mbote na ngai mingi donc pa ya Héritier Matondo papa na Brana dans on peut s'embêter na ngapa na papa na Brana Dorcas donc Brana Dorcas donc c'est Matondo donc na on peut s'embêter na ngai donc et pas il y a Fisto ko imasi papa na Naomi donc na on peut s'embêter na ngai et pas il y a Maxino ya nkolo nzambe nenga batelinga na mukolo lelo
donc koko yani kabengele na kati inverse mkonzi inverse donc ndeka ndenge zalaka banini star à la côté ndeko nange star toujours na temps toujours na pointe on est ensemble donc voilà donc na opesa mbote na ngai et pas JR milambo milambo dialogue wangi yu maître ibwa jaguka kamilimo mokonza zandu maître Azizi mukila ngando Jesse James longa ba bébé na opesa mbote na ngai pa ya Yannick na opesa mbote na ngai pa Deo na opesa mbote na ngai epa ya Pipi Musada maître Shada donc na opesa mbote na ngai pa ma Jos Mondele donc na opesa mbote na ngai pa ma Sananga Romain Voka donc Jésus de Changu toujours na ta sœur na ngai Lodi Lipasa vena ngai Papa Miel vena ngai Shikito Tokani donc toujours na ta donc oya libota donc yoyebi kaka donc Glody Zepe Keno Glody Zepe Ridi Luka na kati ya Lyon donc match ana ngo bien donc bandeko na nga tuo balingaka ngai donc fu de Fati na bino yeyo donc opesa mbongo na nga donc timbote na nga mingi pa ya présent na nga Fati Beto mingi bazolo baloba fu de Fati yeyo donc azongi donc mikolo neza buna sengi la grande donc ata la grande azate to sala ata ligne même si moi passe boulot na pesa ma formation même ça ligne donc bon ça na ngai donc ni konzinga nkuvu ya ngandeko ya ngali bota na kati Allemagne yoyebi toujours na temps donc voilà donc na le Moïse de Jésus toujours na temps donc merci la grande donc n'habite à Johnson Bamote Nebele Maria Valença Maria kitoko on est ensemble qu'est-ce qui soka na kati Angola qu'est-ce qui soka na kati Luanda oya yo bwaka te yo na tiki qu'est-ce qui soka empereur kati Luanda sisi yagi na kati Mons kala mingi te batu na bakini na ebike basango na oyoka ya mogilo na kati kini kangela nga bango vena nga papi kulula toujours na ta yo ebika donc voilà ya biso kindaka boye donc on est ensemble kwa merci mingi sana la grande na opportunité ezali na sengi ndongo pesinga sali bia toi na musika na belela na pesa te formation pour ba message o te fu de facha kimi yi na bino donc c'est ça ma baba na chukumi aveugle na baba ba ta TV ko keina na beta muninga lisolo c'est ça ma souffre on le voit toujours yo bika la grande vraiment kitoko voilà quoi. Merci beaucoup bandeko na nga wana zaki fu de facha ni za la kaka ambiance yango ezala ndi bongo nalingi bino mingi nzambe alola mona bino bosabone massivement na Sondra la grande news vraiment kuna nde bokuta ba news ya malonga nzambe alola mona bino je vous love vraiment bien ciao